na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venan McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na nkolo mbote. Na emission utaki koleka. Tomonaki mokapo ya tukumbale na misato. Molongo ya zomi na motoba, kino mokapo ya tukumbale na mine. Molongo ya tukumbale na mibale. Na mokapo ya tukumbale na misato. Molongo ya zomi na motoba, kino tukumisato na mitano. Batalisaki biso lolenge bayuda, bakanelaki aposto Polo po baboma ye kasi. Ata basalaki likita, batiele ye mitambo. Bongo Nzambe azalaki kokengele musali wa ye pe komanda wa Roma akamwaki. Na sima, mokonzi wa basoda abengi bakomanda babale alobi na bango. Bomilengele po na kokende na basoda nkama ibale o Cesarea na ngonga ya isato ya tongo. Balengelele pe Polo farasa. Abutela yango bongo bakamba ye nzoto kolongono epai ya moyangeli Felikisi. Akomi pe mokanda na maloba maye. Claudio Lisia ona moyangeli wa bomemi losako. Bayuda bato bakangi moto oyo. Se lokola mokonzi atindi bango, bakamati Polo pe bakambi ye na butu o Antipatri. Etani ntongo basoda ba makolo, batiki basoda ba farasa bako banzela na Polo. Bango moko bazongi onganda ya basoda. Talama etomonaki na mokapo ya tukumbale na misato. Molongo ya zomi na motoba kino tukumisato na mitano. Na mokapo ya tukumbale na mine. Na molongo ya yambo kino libwa. Tomona kilo lenge batalisi biso ete. Sima ya mikolo mitano. Nganga mokonzi Anania ayeye longo na bakolo basusu pe. Na molobeli moko kombote Tertulo. Babengi Polo pe Tertulo abandi kofunda ye na maloba maye. Lokumu na yo mokonzi Felikisi. Po ya yo tufandi na boboto bwa solo. Tokondimaka yango bipai biso pe tango iso na motema botondi. Tomoni te moto oyo azali mobebisi. Akotiaka mobulu epai ya bayuda omokili mobimba. Azali mokambi wa lingomba lioko lia bato ba Nazareth. Amekaki ko santo la tempelo bongo tokangaki ye. Na molongo ya zomi kino tukumu bale na misato. Tomonaki lolenge moyangeli Felikisi ayebisi Polo na loboko te aloba. Bongo Polo abandi koloba. Abandi kokumisa moyangeli pe atalisi ete azali kotia motema na bokati na ye. Pe ayebisi ye. Okoki kotuna ata nani. Eleki bobele mikolo zomi na mibale na kendeki o Yerusaleme po ya kosambela. Nzokande nandimi omiso mayo nazali kolanda nzela eye bango bako bengaka lingomba lioko. Kasi na kosalelaka Nzambe wa bankoko babiso na boyambi mabi manso ma mobeko na pe maye manso makomami omikandamia baprofeta. Sima ya mbula mwa mingi nazongaki o Yerusaleme pote na memela bato ba ekolo ya ngai makabo pe na bonzela Nzambe mabonza. Bango nde basengelaki koteleme oboso bwayo po ya kufunda ngai. Soko bazwi ngai na mwa likambo. To bato bazali awa baloba soko na likambo nini bakitisaki ngai mokolo basambisaki ngai olikita linene. Felikisi ayebi malamu makambo maso manzela ya Kristo. Bongo ayebisi bango te bazonga pe basamba mokolo mosusu. Alobi mokolo mokonzi wa basoda Lisia koya na kokata likambo ya bino. Tala na bukuse maeto monoki na emission eutaki koleka. Na mokapo ya tukumi bale na misato. Molongo ya zomi na motoba kino tukumi bale na mine. Molongo ya tukumi bale na mibale na buku ya misala bantoma. Tolanda sika wa maema bongisami pona tina mokolo mwalelo.
misala bantoma mokapo ya tuku mbale na mine molongo ya tuku mbale na mibale kino mokapo ya tuku mibale na mitano molongo ya zomi. Mokapo ya tuku mbale na mine molongo ya tuku mibale na mibale kino tuku mbale na misato. Buku ya misala etalisi biso lisolo lia apostolo Polo. Kasi kokota na ye oboloko epesaki ye lisusu nzela ya koteya sango elamu ya Yesu Kristo epai ya moyangeli wa engumba. Molongo ya tuku mibale na mine kino tuku mibale na motoba. Nazokoba na botangi ya mokapo ya tuku mibale na mine. Sima ya mwa mikolo Felikisi ayei na mwasi wa ye Drusila. Ye azalaki Moyuda. Abengi Polo pe ayoki maye ayebisi ye po ya boyambi Yesu Kristo. Kasi awa Apolo abandi koloba mambi maye matali bosembo bo peto pe mokolo mwasuka. Felikisi akomi ko banga pe alobi okoki kokende sikawa na kobenga yo mokolo mosusu soko nazwi tango. Azalaki na elikia te Polo akopesa ye mosolo. Yango wana azalaki kobenga ye mbala mingi po ya kosolola na ye. Misala mokapo ya tuku mbale na mine molongo ya tuku mbale na mine kino tuku mbale na motoba. Moyangeli na mwasi wa ye basali mwa mobembo po na asepelaki na mateya ya kondima ya bakristo oyo Polo ayebisaki ye. Botala makambo misato oyo Polo alobelaki ye ebangisaki ye. Otango Polo alobeli mambi maye matali bosembo, akolobela bozangi bosembo ya Felikisi na lolenge na ye ya konyangela. Yango Luka atalisi biso malamu ete Felikisi azalaki na elikia ete Polo akopesa ye mosolo po abimisa ye oboloko. Ayebaki ete mobeko ya Mose ekosambisa ye. Polo afundaki Felikisi te kasi ayebisaki ye ndenge nini ete mambi mabosembo epesamaka kaka na kondimela Yesu Kristo. Wana nde moto ya likambo ya makomi ya Polo o bondeko bwa sika. Na koloba ete bozwi ya mambi mabosembo onzela ya kondima ezalaki motuya na baye ba tongaki lisanga ya bongwana ya ba misioni ya bikeke lia 15. Na sima Polo kolobela mambi mabosembo akolobela bokatikati na yango akopamela bozangi ya moyangeli na komipekisa na makambo oyo matali baposa. Dusia azalaki mwasi ya misato ya moyangeli mwana wa mokonzi Agripa wa yambo oyo abomaki apostolo Yakobo pe noko wa ye akamtaki Yohane mobatisi moto pe nkoko wa ye abomaki bana ba Beteleme na boluki koboma Yesu. Liboso Dusila babalaka ye epai ya mokondi ya Zize wa etuka ampesa oyo ezwami osiri engumba eye lelo babengi yango Oms. Yango bazalaki na ngolu ya kolanda sango elamu ya Yesu Kristo o nzela ya apostolo monene. Nzambe apesaki bango ngolu ya kotubela pe afongoleli bango ekuke ya bokonzi. Pe na bango apostolo azali ekokisameli ya liloba ya Nzambe eye natangi. Bakonzi ba bikolo boyoka malamu sikawa. Bayangeli ba mokili bozwa mayele. Zembo mokapa mibale molongo ya zomi. Na sima Polo akolobela likambo etali mambima esambiselo. Otango bakobenga bato banso baye bazangi mambima bosembo osimbi ya likolo. Natangi molongo obukuli ya bondeko bwa sika. Na sima namoni ngwende ya pembe enene na pe moto afandeli yango. Likolo na se bilimwi oboso bwa ye. Bimononi lisusu te. Namoni bato bawa, bato banene na bato bake. Batelemi oboso bwa ngwende tango bafungoli buku mingi. Sima bafungoli pe buku ya bomoi. Basambisi bawa engebene na misala mia bango. Se lokola ekomami obuku. Bato babwaki
baye babombami ombu babimi kuna, baye babombami oliwa pe o Hades babimi pe o esika ya bango. Bakati likambo lia moto moko engebene na misala mia ye. Babwaki liwa na Hades o etima ya moto. Etima ya moto yango nde liwa lia mabale. Babwaki o etima ya moto baye. Banso kombo ya bango ikomami o buku ya bomoi te. Boyebisi mokapa tukumbale molonga 11 kino 15. Mateya wa Polo ebangisaki bato na yango. Felikisi alingaki koyoka mateya ya esambiselo lisusu te po ebangisaki ye. Kasi ata bongo azali na makoki ya kokima esambiselo ya Nzambe te. Moto nyonso asengeli aleka na esambi wa Nzambe. Moko te azali na likoki ya kokima yango. Na yango liloba lioko ya mokuse ya profete moko wa bondeko bwa kala elobi boye: omilengele po ete okutana na Nzambe wa yo. Amose mokapa 4:12. Felikisi na mwasi wa ye Drusia basalaki moto makasi ya koyoka mongongo ya Elimo Santu pe baboyaki kotubela. Na yango makomi obondeko bwa sika ekebisi biso mbala mingi na maye matali koboya kondima mongongo ya Nzambe. Yango wana ekolo Elimo Santu alobi: soko lelo toyoki mongongo mwa Nzambe, tozala mitu makasi te lokola basalaka tango batombokelaki ye o mokolo bomekaki ye motema o eliki. Pe na nganda nalapaki ndai mokolo moko te bakoyingela o esika ya ngai ya bopemi. Bokeba bandeko, okati ya bino mokolo moko te bakoyingela o esika ya ngai ya bopemi. Bokeba bandeko, okati ya bino moto moko te alakisa motema mabe po aboya koyamba pe atika Nzambe wa bomoi. Kasi mokolo na mokolo bolendisa na mitema te mikolo miye mikoumela po ete moko wa bino te andima lisenginia lia lisumu liye lia kokoma moto makasi. Ebrei mokapa 3:7 topumbwe molongo 11 kino 13. Molongo tukumbale na Sam. Nasilisi mokapo. Sima ya mbula ibale, Porsio Festo akomi mokitani wa Felikisi. Felikisi atiki Polo oboloko po ya kosepelisa Bayuda. Misala bantoma mokapo tukumbale na mine molongo tukumbale na Sam. Pona kosepelisa Bayuda, moyangeli Felikisi atikaki Polo oboloko. Batalisi biso te nini elekaki na bambula ibale otango Polo azalaki oboloko. Polo akomaki mikanda na baeklezia ndenge na ndenge atongaki. Pe azalaki okati ya lisanga ya baye bakomaki buku ya misala ya bapostolo. Mokonzi akobengisa Felikisi o mibu ya tuku motoba po ya ba mbeba minene asalaka otango azalaka moyangeli. Likolo nango Porsio Festo akokoma mokitani wa Felikisi. Ye azalaki moto wa motema malamu koleka bayingeli mingi ba Roma. Sima akosala mibu mibale na mosala eye akokufa. Mokapa 15. Sikawa tokomi na mokapoli ya 15 oyo etalisi apostolo Polo asambi liboso ya moyangeli wa sika Porsio Festo. Eteni oyo ezali na tina mingi po esika oyo nde Polo akosenge ete Kaizaro akata likambo lia ye. Pe akolakisa ndenge nini apostolo akokende o Roma. Po ete asambaki liboso ya mokonzi ya basoda o Yerusaleme Nzambi, liboso ya bakolo balikita, pe lisusu liboso ya Felikisi. Pe na sima epai ya Festo pe akoleka liboso ya mokonzi Agripa Nzambi, liboso ya mokonzi Neron, nde bongoli sakoli ya Yesu Kristu ikokisami pe eye natangi yango. Kasi
mokonzi alobi na ye: kende na poni ye asalela ngai. Akosakola kombo ya ngai obikolo bisusu omiso ba bakonzi pe mabota ba Israel. Misala mokapa libwa molongo ya 15. Mokonzi apesi Polo likoki ya kosakola nkombo wa ye liboso ya bakonzi babikolo. Molongo ya mbokino ya 3. Na bandi kotanga. Festo akomi moyangeli wa Cesarea sima ya mikolo 3 akei mobembo o Yerusaleme. Banganga bakonzi na bankumu Bayuda bakei kofunda Polo epai ya ye. Babondeli yete aandimela bango po ya likambo ya Polo, bongo atinda ye o Yerusaleme. Bazalaki se kokana kotiela ye motambo po ete baboma ye o nzela. Misala bantoma mokapo ya 15 molongo ya mbokino ya 3. Moyangeli wa sika ayebaki lolenge ya bozaleli ya bato ba Yerusaleme. Na yango akolinga kokata likambo ya Polo na lombango. Akokende kokutana na banganga bakonzi. Na bokutani ya liboso ya moyangeli na bakonzi ba likita bakufunda Polo mabe. Pe ekolakisa ete balingaki kaka koboma apostolo. Na ndenge bamonaki bazangi maloba ya kokweisa Polo na yango kosenga moyangeli atinda apostolo o Yerusaleme koluka batiela ye motambo po baboma ye onzela. Molongo ya 4 kino 7 nakobi na kutanga. Kasi Festo azongiseli bango te Polo asengeli kotikala oboloko o Cesarea esika ye moko alingi kokende sikawa. Alobi: bankumu babino bakende na ngai nzela yoko, bongo soko moto oyo asali mabe bafunda ye kuna. Festo afandi mikolo mwambeto 10 epai ya bango, na sima azongi o Cesarea. Etani tongo afandi o esimbi pe atindi te baya na Polo. Tango Polo ayei, Bayuda bawutaki o Yerusaleme bazingi ye pe bafundi ye na maboko manene maike, kasi bakoki kolakisa tete makambo mana mazali masolo. Misala mokapa 25 molongo ya 4 kino 7. Banganga bakonzi bayokaki motema pasi na maye moyangeli Festo alakaki na kobanda esambi ya Polo o Yerusaleme te, kasi ekosalema o Cesarea o engumba mokonzi ya Roma. Bayuda bakufunda ye na maboko manene maike, kasi bakoki kolakisa te ete makambo miango mazali solo. Molongo ya mwambo kino libwa. Nazokoba na botangi. Polo asambi alobi: nazali na likambo lioko te. Nabuki mobeko mwa Bayuda te, na santoli tempelo te, natuki Kaizaro te. Festo alingi kosepelisa Bayuda, yango wana alobi na Polo: ondimi kokende o Yerusaleme, bakata likambo lia yokuna o miso mangai. Misala mokapa 25 molongo ya mwambe kino libwa. Moyangeli alingaki kosepelisa banganga bakonzi, yango wana akotinda Polo o Yerusaleme po bakata likambo lia ye. Ezalaki na engumba mokonzi esika bazalaki kosambisa bato babukaki mobeko ya Bayuda. Kasi ndenge Polo azalaki mo Roma, Festo akoki kotinda ye te o mabele ya banguna na ye. Molongo ya 10 kino 11. Nazokoba na botangi. Kasi Polo ayanoli: natelemi awa o esambiselo ya Kaizaro. Basengeli kosambisa ngai awa. Nasali Bayuda mabe moko te, oyebi yango malamu. Soko nasali mabe, soko nazali na likambo ikoki na etumbu ya liwa na boyi kokufa te. Kasi soko makambo maye bafundi ngai maboko mabango. Nasengi te Kaizaro ye moko akata likambo ya ngai. Misala mokapa 25 molongo ya 11. Polo ayebaki ete lisanga ya bakolo balikita balinga kaka koboma ye. Na yango akosenga ete Kaizaro akamata likambo lia ye. Po ete ayebaki likambo likwelaki ye po asangelaki yango elamu ya Yesu Kristu
zingazinga na ye pe epai ya bato minene ya mboka. Yango akomaki mokanda moko okati ya mikanda na ye na tangi yango. Bandeko, nalingi boyeba te likambo likweli ngai lisali te tango elamu epalangana noki. Basoda banso bakokengeleke ndako ya mokonzi pe bato basusu banso bayebi sikawa te na kangemi oboloko po ya bakristo. Filipo mokapa ya molongo ya 12 kino 13. Kasi Polo andimaki penza kokende o Roma, mboka ya Kaizaro. Yango apostolo atalaki ete kobima to kotikala oboloko ezali na tina te, kasi se kosangela sango lamu ya Yesu Kristo nde ezali motuya. Toti kolanda mokapo ya tukumbale na mine, molongo ya tukumbale na mibale, kino mokapo ya tukumbale na mitano, molongo ya 10. Mokapo ya tukumbale na mine, molongo ya tukumbale na mibale, kino molongo ya tukumbale na sambo. Tomoni batalisi biso awate, kokoto ya Polo oboloko, epesaki ye lisusu nzela ya koteya sango elamu ya Yesu Kristu epai ya moyangeli wa engumba. Sima mwa mikolo, Felikisi ayei na mwasi wa ye Dosila. Ye azalaki moyuda, abengi Polo pe ayoki maye, ayebisi ye po ya boyambi Yesu Kristu. Kasi awa Polo abandi koloba mambi maye, matali bosembo, bopeto pe mokolo mwasuka. Felikisi akomi kobanga pe alobi, okoki kokende sikawa, na kobenga yo mokolo mosusu, soko nazwi tango. Sima ya mbula ibale, Porcio Festo akomi mokitani wa Felikisi. Felikisi atiki Polo oboloko po ya kosepelisa bayuda. Tala maetomoni na mokapo ya tukumi bale na mine, molongo ya tukumbale na mibale, kino tukumbale na sambo. Na mokapo ya tukumi bale na mitano. Etalisi biso ete apostolo Polo asambi liboso ya moyangeli wa sika, Porcio Festo. Eteni oyo ezali na tina mingi po esika oyo nde Polo akosenge ete Kaizaro akata likambo lia ye. Kasi mokonzi alobi na ye, kende, naponi ye asalela ngai, akosakola nkombo ya ngai obikolo bisusu omiso mabakonzi pe mabato ba Israel. Festo akomi moyangeli wa Cesarea. Sima ya mikolo misato akei mobembo o Yerusaleme. Banganga bakonzi na bankumu ya bayuda bakei kofunda Polo epai ya ye. Babondeli yete aandimela bango po ya likambo ya Polo. Bongo atinda ye o Yerusaleme. Kasi Festo azongiseli bango te, Polo asengeli kotikala oboloko o Cesarea, esika ye moko alingi kokende sikawa. Alobi, bankumu babino bakende na ngai nzela yoko, bongo soko moto oyo asali mabe bafunda ye kuna. Festo afandi mikolo mwambe to zomi epai ya bango, na sima azongi o Cesarea, etani tongo afandi o esambi pe atindi te baya na Polo. Polo asambi alobi, nazali na likambo lioko te, nabuki mobeko mwa bayuda te, na santoli tempelo te, natuki Kaizaro te. Kasi Polo ayanoli, natelemi awa o esambisa ya Kaizaro. Basengeli kosambisa ngai awa. Nasali bayuda mabe moko te. Oyebi yango malamu. Soko nasali mabe, soko nazali na likambo likoki na etumbu ya liwa, naboyi kokufa te. Tala na bokuse maeto uti komona na emission euti koleka. Na mokapo ya tukumbale na mine, molongo ya tukumibale na mibale, kino mokapo ya tukumbale na mitano, molongo ya 11. Na buku ya misala ya bantoma, na emission eye ekolanda, tokomona misala ya bantoma, mokapo ya tukumbale na mitano, molongo ya 10, kino mokapo ya tukumbale na motoba, molongo ya libwa. Na mokapo ya tukumbale na mitano, molongo ya 10, kino tukumbale na sambo, tokomono lolenge Polo
ayikosenga ete bakata likambo na ye epai ya moyangeli monene Kaizaro. Bongo Festus asololi moke na bato oyo bapesaki ye toli, na nsima azongiseli Polo boye: lokola osengi ete osamba liboso ya mokonzi monene ya Roma, okokende epai ya mokonzi monene ya Roma. Na nsima mwa mikolo, mokonzi Agripa na ndeko na ye ya mwasi Berenice bayei na Cesare po na kopesa Festus mbote. Lokola baumelaki mikolo mingi kuna, Festus ayebisi mokonzi makambo ya Polo. Alobi Felix atikaki moto moko awa na boloko. Tango nakendeki na Yerusaleme, bakonzi ya banganga nzambe na bambuta mutu ya Bayuda bafundaki ye pe basengaki ngai nakatela ye etumbu. Banguna na ye bayei, kasi bafundaki ye na likambo moko te ya mabe. Na ndenge ngai nazalaki kokanisa, nazalaki koyeba te ndenge nini na kokata nakoki kosukisa makambo ya boye. Na mokapo ya tuku mbale na motoba, tokomona lolenge mokonzi Agripa azali koyoka ntoma Polo. Toma akoluka penza komilobelela te, pamba te makambo nyonso esi ebungisami. Na yango likambo ya mokangami oyo ezalaki lisusu na maboko ya motambwisi mboka to ya mokonzi te, pamba te abengaki César. Na yango bakokaki kopesa ye etumbu te to kotika ye. Pona yango Polo akozwa ngonga oyo epesameli ye te pona komilobelela, kasi pona kopesa litatoli na ye pe kosakola sango malamu ya Yesu Kristo. Tala na bokusema ye tokomona na emission ekoyebana kolanda. Tika ete Nzambe ayebana kopambola bayebanso bazwaki libaku ya kolanda biso moko na lelo. Boboto kimia na nkolo eumela omabota bayebanso balandi biso bazwami na kombo na Yesu Kristo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia moko ya malakisi ya Dr. Venan McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible ebimiseli ya Transworld Radio pona koluka koyeba komela biso na esika oyo Uvira, RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 100 na misa Tope 13, okoki pe kozwa biso na nzela ya singa Tope téléphone, plus tukomi bale na mine, tukomi sato na libwa, tuko libwa na bisato, zomi na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.